Par rapport bamasa basalaka emonu vivant na mikili, to basalaki yango ekomaki neti kokretiane ke baoyo baa na mikili baleki bacomédie ya kini. Shoka kaka nde azalaka motema dukuduku, abeyanga yaya bamasa ya mikili baofinga biso. Tala place makambo ebanda me kosola moto ya moto mosusu atikaki mpe likambo na motema. Après quelques jours, ngai nayetala so anse à propos phénomène kovandisa biso ye susu ayesala émission pa lekecu. Oh, mais moto mopesa biso tala nzoto nanga nde eza besa so tobunda miso obetaka kobeta miso. Oh, naseka babi, mais po eza uta kovandisa biso biso conseil akezonga so pa lekecu. Olanda nga azalaka moto ya polémique te, nazalaka nde motu na mibendaka mpe naloba direct, nayeba kokaka koloba mama. Tala sikoyo mayele ya Shoga, osangisi biso, tokomi na rancune na baningo bana mikili po ekomaki mpena bongo. Nakosola boye sa caméra, tozoloba mpeke ya fo biso oyoka eloba sa caméra, mais ntango baninga oyo bokoye toxike baninga, omoni caméra biso elonga bato boyokelo ma mawa entre temps obebisi barelation na baninga. Tolai tolamuki boye, oh, mais yo moto oyebisaki biso tolobanaka te na baoyo. En plus moto moto azali na baproblème na ye nde ye kosala oyo ebima, tosangisakisa baproblème. Bon, bazala ko bana poto, biso tikala na ki tobunda, mais design fo ezalaka po idéologie ya kibomi. Mais totala yo moto yango mpe soki osenga bapardon, toyebi te, mais toyoki ka yo na bango bosola. Oh, mais entre to biso na bango totikalaki bonjour bonjour. Omona kimalin pesi soki asalaki kimalin na ye après place rancune na bango na minute ebandaki, nayebi te. Minute ayaki bomonaki barancune na bango nde esaki ese oyebi ke ese ototinanga voice mo babinaka n'importe quoi na réponse nabeti kaka maboko. Wana anse ndatindeli voice. Mais place makambo abanda na bashoga eza barancune na bango bakotisa nanga, mais ntango soki ayeki bongisa na bango, ayebisi baninga te, mais ake kosola na baninga kuna, motiki baninga mosusu. Mais mpo na nini akozwa biso nyonso nzela moko te tokebongisa? Makambo ya kobouge bouge esili. Kaka na portable na yo, oza na Google Play Store, oza na Apple Store. Ale okosala nini? Otelecharge na kati ya portable na yo, otelecharge application mobile ya Tap Tap Sound, donc Tap Tap Send. Ale niata toleka, okoti bacoordonnées bancaire na yo, otindi mbongo na yo na Congo sans frais. Bandeko, tala bachance. Oh, frais d'envoi eza te, sans frais d'envoi. Bato baza na Congo bakozwa ngo bongo na Orange Money to bakoki kozwa ngo na Airtel Money. Bazwi yango mbala moko na Congo sans mindando. Tala Nzambe ndenge asala. Pour vous offrir bien plus qu'un flat hôtel et faire connaître la nouvelle expérience, Oredeso Commercial Kinshasa à travers l'Afrique centrale écrit une nouvelle page de notre histoire. Un service de rénovation sans équivalent, conjuguant dans une même dynamique plusieurs offres d'exception. Flat Hotel avec deux chambres de luxe supérieures et exclusives répondant aux normes internationales, Oredeso est un palace iconique. Restaurant au menu exceptionnel, mini salle de conférence qui dévance les attentes d'une clientèle toujours exigeante, boutique d'habillement au tempo et à la mode. Oredeso Commercial Kinshasa vous garantit le meilleur tarif pour vos frais et transferts d'argent avec une agence sur mesure et professionnelle. Aussi pour vos frais maritimes Paris-Kinshasa, Oredeso, c'est aussi le commerce général. Vous voulez savourer l'ambiance de la capitale Kinshasa? Pas de panique. Oredeso met à votre disposition un transport permanent de l'aéroport de Ndjili jusqu'à votre destination par réservation. Oredeso, c'est aussi l'assistance voyage touristique et d'affaires. Oredeso est à Kinshasa sur l'avenue Dibaya à 8, quartier Matonge, dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible. Pour tout contact à Kinshasa, plus 243 99 83 253 26 81 97 38 612. En Angola, plus 244 92 34 14 471. À Paris, plus 33 75 128 21 63. Redeso Commercial Kinshasa, toujours avec une longueur d'avance. Bolingo ya ngai na Yesu e, bolingo ya ngai na ye. Bolingo ya ngai na Yesu. Une chanson de frère Clavé Mayena, déjà disponible sur toutes les plateformes de téléchargement. Sur YouTube, allez sur Clavé Mayena officiel pour visionner les clips. Bolingo ya nga na Yesu, Bolingo ya suka te. Une chanson inspirée. Pour contacter le frère Clavé Mayena, 07 78 62 15 60. Lisakoli ya Isai ekokisami. Le vrai agneau vient d'être. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Pour la santé de votre époux, la solution est là. Grace Light. Grace Light, elengi ya loposo ya mwasi ya africaine. Grace Light ezali produit eza na sans hydroquinone soki olingi ozala kitoko lokola ngai sans tache yaka na Grace Light. Grace Light esalami na fruit, esalami na plante, esalami na loso mpe esalami na bambou. Mafuta kitoko oyo ezongangisa loposo lokola ngai, oza na tache te, oza na ride te malgré âge na yo. Grace Light toza na mafuta mpo na nzoto, bongo toza na gommage, toza na lait de visage, toza na sérum booster, toza na savon mpo na kongangisa loposo. Contactez Grace Light, composez le plus 49 176 21 99 49 42. Grace Light, elengi ya loposo na mwana Congo. Tata mama Mwando Wapenzi, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bienvenue chez Congo Mokili Télévision, spécialement dans Historique Musical. Aujourd'hui, je reçois pour vous un artiste comédien, sûrement pour une première dans Congo Mokili, spécialement dans Historique avec moi. Et lui, c'est Micho. Bonjour Micho. Ouais, bonjour, ça va? Vous l'avez ôté apparemment. Ouais, ma un temps. Là, diamant na misu. Un temps. Ah. Ouais. Santé posée. Hein? Santé, centenaire kitoko. Ok. En tout cas, merci beaucoup pour accepter l'invitation, malgré la difficulté. Micho, pour nous, Micho, problème. Ouais, problème, quoi, pour moi, ni ma maman, comment trop TV, bah, quand tu le mabe, zoka mutamala munde alobaka. Po bazala neti baoloba te, ba hypocrite nde, nde bato te. Yango ya moto komi sikoyo ovandi boye, avai na yo kaka mpona bana baza ba personnalité mpe tobatela yo kaka. Bato bakosa bato trop. Ok. Ok. Et ça fait combien de temps, bah, non, déjà carrière, nayo déjà en soi, ils ont évolué ndeni? Ouais, carrière na ekendaka déjà bien, ekendaka bien. Naumeli mpe na bandi théâtre bomwana. Ti kobanda susu Lisboy Fondation banda 2000 ti sikoyo. Ça côté ba temps vers ba Butalikasu, ba 98, ba 97. Donc carrière eza déjà molai, molai eza ebele déjà, mais ezokende bien na ngolo ya Nzambe. Grande motivation ya Micho na monde ya musique, quoi, ya théâtre ezalaki spécialement nini? Ba motivation na mpo kokota na kati. Ouais, premièrement, moto tout pas ça eloko, po aza motivé faut alinga yango. Naza olinga na premièrement mosala yango, et puis naza olinga oza artiste po nazalaki déjà na succès banda bomoni. Na bale na quartier naza obeta bien, bato baza osepela na nga, et puis nazali mpe kosala musique, so naye kobiya kota musique un temps, na théâtre un temps, même na bachic na école un temps. Donc motivation wana déjà ya kotala théâtre, kotala théâtre ezalaki déjà eloko moko eza komotive nga déjà soki na ye nazala moto naza lelo. Ozalaki na modèle moko boye? Ouais, nazala na modèle. Ndeti nani? Style na nga ya Vega, oyo na profite napesa Vega mbote. Ok. Modèle na nga, pardon, style te, mais modèle na nga. C'est Vega oyo napesi ye mbote. Ok. Olobi, ozalaki na succès banda bomwana. Succès ya bango neti ya ba quartier, so oza déjà na moto, oza na eloko na nzoto. Ouais. Hein? Omonaka partout, ozo Tia lokolo na yo. Omona ke réussite ezozala, omona ke bato baosepela no, ozala aimé. Omona déjà que ce que jour na koapparaître na TV. Oyo koti mpenza na domaine yango, eza danger. Ezala danger na nde mpe ezala mpe ndenge ezala. Parce que, à t'entendre parler, c'est comme si obandi kaka koevre kaka na musique, quoi, na théâtre kaka te, otangi bale. Nga nabeti bale, nabeti bale na Mbinza. Bana Mbinza bayebi. Na profite, napesa international die merci, Mbokani bambote, naza na Kinya. Petit nanga mpe Magi Wen, Magi Wen azotala nga na batelefone, napesi ye mbote. Ouais, mais donc Et puis Belves mpe aza wana, Belves, Belves mpe waka wen, Belves mpe aza, Belves mpe aza, napesi ye mbote. Petit nanga Magi Wen, Magi bilobaloba mpe napesi ye mbote. Comment ça donc na bino musique mpe Micho mpe asimba? Nga aza musicien te, na comédien. Okota kote otobeta lisolo ya musique to na musique. Musique yangi, bamusique ya quartier, na baquartier na osimba nde bamusique oyo yaka botie nini, botie lokole, boyemba, bato batelemi. Obetela eloko moko wana oyemba. Ah, nayemba ebele. Bawelisala vie, bazwa liboma ye, bawelisala vie, balokota matiti na nzela, bawelisala vie mame na champ mpe naalaki mpena. Kaka na matala ozalaki nango mwana na champ, okotire biso mwa quoi, nzembo ya artiste moko préféré na yo, obetele biso quelques secondes kaka. Ah, bapréféré na nga baza ebele. Bapréféré na nga bave Ranson, bapréféré na nga bagapo TV na nga papa chéri, bapréféré na nga baya Jaki, bagapo te Fali Pupa, baFerre Gola, baHéritier Watanabe, presque bato tuna baoyo baoya lelo. Nga so osala cop inter na lito ya baartiste so na inter. Bona moko bango. Neti ane nayemba? Ata Héritier, ata Fali, ata Kofi, yo kaka toyokaka mwa voix wana oyo ozalaki nango. Soleil ngonga nzokolimaka miso na ye te, ata balobi nakotiko jamais kino liwa ye. Wana oponika Héritier. Baza ebele. Nani susu olingi? Nani susu? Kofi. Veram, Veram ayemba ebele. Oyebi neti visha mona lela pa Veram: sala ozonga wa, sala ozonga na koda ye, soki ozongi te okoyoka sango ya milelo, mpo ata kutu moto oyo abetaka ngonga ya katoliko soki amelongo menamu menamu te ya lidor menamu te, je t'adore. Aujourd'hui, Micho, pendant Mawe yaki korande na visite na mémoire na ngai ya lumusu e, lokola moto tu ya malade akolwanaka nde na ndako ye to na lopitalo, mama ye yawe ransone. Wana Micho na carrière na ye ya kala. Nazamona babe danger, ndima teke jour nakokoma osolo na bango. Donc talaka sikoyo, nazo rêve deya kozala lokola bango. Tako papa chéri oyembela omba omba, nasali nyonso oyo mobali ya nsolo asalaka soki alingi to akomizoba na bolingo. Parce que lelo mwa théâtre epesi opportunité wana quand même. Esala mpena papa chéri akutana nga kama petro abayaka ba fa petro na po ezira na bayaka te. Bakoma benga bapapa chéri, bayebi nga, bavera bamona nga, bagapo toyoka kutu wana ya biso ya palais, bagapo te Fali Pupa, bagapo te Ferre Gola, babili Kinton Makintosh, gapo te Makintosh, bagapo te Celeo, bagapo te Fabregas, bagapo te oyo mosusu oyo mpe bato tu baye tu bagapo ete wana tu tosolaka bien. Mais na kati ya milieu na bino ya théâtre, c'est un milieu où quand même bah, comme na bamilieu nyonso, badifficulté ezangaka te. C'est un milieu où toyokaka tout: kuna bobakela bambaso, kuna kutu basali, kuna bayokanaka te. Yo, en tant que moto azo œuvrer na kati wana, qu'est-ce que tu diras? Est-ce que ce sont des réalités oyo eza yo mpo oviva déjà, ou bien eza juste baraconter oyo bato balobaka kaka juste? Ouais, nga apesaka Satan aval te. Nga aza mwana Nzambe, nga apesa aval na Satan te mpo azwali kaka lokumu oyo. Pourquoi? Ntango yoki ezwa mbasu, seke oyebi likambo. Ngai natambola na nga boye, Nzambe na ngai nde asala na bima boye na Misho, nayebisanga sikoyo eloko ya nga te ya ozwa nga na contexte. Baoyo babiloko wana ezwaka bango, bayeba ndenge batambolaka. Nayoka bamisu banyata yango, mais oyo ayebi ke abimi na palais na ye, atiki nyonso na maboko ya Nzambe, abi Nzambe na nga, tambola nga esika nyonso na tozala na nga. Nayebi te so Nzambe akotika mwana, mais nde nayokaka baoyo. Et puis yeba, ebele baye na pression na monde oyo, ebele baye na bamonde oyo, baye na nsima wa baye presse. Nalobi teke nyonso, mais bayebaka mpo otambola bien na vie, mpo makambo nyonso ezwa yo te, bambasu bani nde balobaka. Fo ozala mwana Nzambe, puis fo otaka Nzambe liboso na makambo. Mpo ngai na chez Véronica awa boye, nayebi ke nakoti awa, fo ya nasambeli Nzambe, nanaki mpa chez Véronica. Ntango navandaka so Véro ye moko aa nalala, nakozwa entre temps Véro mpo ayambaka bagrand prêtre awa, mona mpe miso bato mpe balinga mpona babulo no osalaka, baoka bino mpo natiaki Nzambe liboso, ocomprendre. Donc eza te kaka topesaka Satan aval bambasu bambasu wana. Reine adjur na nga, napesa yango aval te, napesa yango chance te. Soki eloko ezwi yo, seke oyebi likambo. Soki otambolaka na Nzambe oyo aleki nyonso, le tout puissant, jamais biloko wana ekozwa. Yo moko personnellement, quelles sont les difficultés okutana nango déjà? Michel obi tete abike domaine opinda monde bayisanga bena, mais elobi nango oke kaka. Ouais, difficulté to bana bandaka tobetaka makolo na vie mpo tozala bamisho oyo tokemba ya kokemba, mais lelo oyo toza déjà misho. Mais malgré tokóma na bakombo, toza badifficulté oyo ezala koza na kombo ebele par rapport a bozwi, po kombo eleki bozwi na ngai na ebele, ocomprendre. Bafamille mpo bandima kozangi eza mpasi, olanda bamasa mpo bandima ozangi eza mpasi. Mais so ya te, lokola ja totya lokolo na place yango, moye mpo olongola, mpo koyebana, mpo kata yango ezalaka mpasi. Eza deja soki etikali, etikali ti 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 ti. Donc yango na mokuse kaka, Nzambe moko amema biso ndenge amemela biso na mayele na nga, nazobunda kaka bongo. Soki okoti mpenza na kati ya basouvenir na yo, Micho, eza expérience nini ozalaka okorencontre biso beka e wana mpenza nabosana yango te, jour boye nasalaka boye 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 ya négatif kolo na parcours no ya faux mpenza sur le plan négatif na carrière na yo? Oyo nakobosana te, nabeta makolo à l'époque, banda Njili, nauta nano na ntongo Delvo, na kati ngomba 80 jours, mpona betongo ya ba 2 ans, esala ba 2 ans, comprendre, esala ba 2 ans bamakolo. Mais oyo eswanga koleka, puis jour yango natika art na banda na makolo na ntongo, nabima 6 heures chez biso, nakiti ngomba 80 jours, nakomi na banda na mata kombi Victoire, Victoire, nabimi boye, kauka kauka ti 7e 7e de bonhomme. Na retour, nayebi ke ve nanga mwa teka na mbongo na zanu boye, agent ayi question nayi na 300 mo boye. So nabeti makolo ti zanu, ve na kotanga malewa, après malewa so na dame, après motive nga la aduka naya. Sikoyo jour yango na bana makolo lisusu na ba 13 heures ti zanu grand marché, tokomi na grand marché, mesana nakoma oyo aja ateki te. Natala 300 francs yango na poche boye, natala boye, bayibi so mpe kweyaka ye, nayebaka te. Biso nabima sikoyo ya Rachel, ngai na mwa Delvo, bayi sikoyo makolo su prince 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 Delvo. Nayebi so na nzela na babela, natiki théâtre chez biso, balingi na bango mosala yango te. Ngai natikaka théâtre jour yango te, nakokende mpe naotika yango sikoyo. Nzambe ta, soki oza kaka mwana Nzambe, oya mwana Nzambe. Nzambe aye kopesa motu moko kaka jour yango, nakomi na palais de marbre, namona père moko aki na Mercedes, mwana yo edenga so na mia sovi moko boye esanga na oyo ede na Mercedes. Naza motema bude. Jo nakomanke to nini, me eloko moko elobela neti angelo ya Nzambe ayebisinga te, kende pa papocha ye po napusa voiture wana. Nayebaka te force euta, topusa na papa nataba na mea mona zemi, topusa voiture bru epela. Ntango epeli mpe ngokende chez biso awa na météo, ah père kotisa tika akitaka na station, azwa 3000 francs à l'époque ya ba 100 francs, 100 francs kabeli nzala esi pusi 3000 francs tala ebele ya ba 100 francs. Nayebisi yo, mposa rep ezongi, mposa théâtre ezongi. Nake paye na veli na dama wangila mo, nakuta na palais ntongo 6 heures su nabima na rep, bapesa rôle na famille principale. Donc c'est ça, souvenir etikala nga yango. Est-ce qu'aujourd'hui, malgré que famille et Baro Pekisa Micho, théâtre comme aujourd'hui, ce qu'on est parce qu'à un certain moment, ils allaient qui, moi, ça la théâtre, ça la musique, c'était compliqué. Donc, est-ce que le loyo Micho, non, père, na monde na okota na groupe X. Otiki pa ki? Bon, na oui. Ah. Loba so eza passion na ya osala, na olinga te. Pwani? Po biso to avant tosala théâtre, tokuta bagrand poète ya kala, baza olelaka théâtre ya na pasi, théâtre ya na pasi, théâtre ya na pasi. Malgré kombo, mais nayebi te soki malgré lokola lelo gouvernement euti ochange, totani bazwa makambo na biso baartiste. Mais soki ya lobi lobi obongaka nde bakosala, mais nde biso tokembaka boye, tobunda ba propre fort na biso, bato na biso tozwa yango te, banini tozwa yango te, wana olinga te mwana nga asala art. C'est ça, art ya Congo eza difficile, art ya Congo c'est difficile, donc faut ozala na esprit mpo biso tosacrifia bu jeunesse na biso. Oma mpena kotanga courant kosala yango susu te, mais olingi kaka ozala artiste comédie ya mboka, vino mpe okoka obeba, osacrifie mpe bu jeunesse ebebi mpe na Nzambe abi te petit ofabi so makambo echange. Ah, mwana nga kosala na baneme makambo ekende boye, ondimaka teke mwana nga sa art. Mais aujourd'hui, Michon, pour lui, la difficulté, ça m'a raté et tout ça, tout ça. On continue toujours dans le milieu, hein, donc c'est difficile par exemple, de te dire, oh, par exemple, le meilleure chose, oh, ils ont, parce que ça continue toujours, hein, ils ont continué, oh, il y a carrière, ça, non, non. Mais jusqu'ici, hein, jusqu'à journal Lelo, qu'est-ce que meilleure chose nini au théâtre PC Michon? Il y a bien ça comme mon nom. Oyo eleki nyonso kombo ya Micho na place nyonso nakota babi oyo Micho. Kombo nano otana wa? Kombo nano nabotana ma nango Michel Mbabu Mananga. Ah, obakisi kaka yango bakata Micho. Ok. Ocomprendre? Donc kombo oyo deya nango na Congo nde déjà vrai souvenir. À partir ya kombo oyo nayebani na bato minene, à partir ya kombo oyo esalaka mpe ke nazovivre, nazolia, naofuta palais, naotangisa lifanto. C'est ça. Entre Micho, combien d'enfants? Micho, Micho abota. Mais Micho abota. Ouais, père de combien? Micho na interne abota. Oh, abota na ngai abota. Oh, so compter déjà combien? Na la bota. Napesi Grâce Mbote, ma fille aînée. La brésilienne Grâce Mbabu. Inter. Oh, oh, so compter déjà. Micho abota. Nga bana na ngai so ba kombo mo boyo Grâce. Je me suis rappelé la Michel Chance. Je me suis rappelé Michel Choupi. Je me suis rappelé Michel Clairon. Je me rappelé Michel Turan. Nga ba kombo na ngai ba kombo mo boyo. Oyeba bango kaka. Ba Turan. O compter nano. O compter nano. Mais na bota, napesi ma fille aînée Grâce la brésilienne. Vrai chéri tanga mo papa nelo na ngai eza tout ça ya lifato na ngai eza. Est-ce que Michel, personnellement, tu as déjà dû avoir des problèmes avec des artistes ou de confrères dans le secteur? Nga za problème ba comédien te. Nga so na lobby, au moins na ba commentaire, ba bango ba Michel Mutaketo, Michel Mutaketo. Or bato oyo balukaka ba problème to baya na TV, ba obimisa eloko mosusu. Nga nayaka Mutaketo na vie ya motu te, même na mouvement na biso. Olanda, même na mouvement na biso nayaka Mutaketo, nga alingaka bakobima ya baninga, kozwa ya baninga. So moninga nga comédien akomo apairing, nga esalaka nga esengo seke nga mpe tosala nde mosala mofo na bose kaka na mosala oyo azwili seke nga mpe na ozwa. On comprend? Mais so na lokola nazalaka na problème ya koloba lingala, parce que so naoloba direct mpo naka direct omona siko bato bamonaka nga neti naza faux. Ok, to. On comprend? Eza bakoma makambo elekaka ba génération biso ebele. On comprend? Totaka kosala bomoko, tosala bomoko nga na Shoga. Déjà pour vivre na Shoga na Micho, faut bozala biso mbala po tomiyebani ba caractère na biso. On comprend? Nakozala mponga na ye tobebana te, nde todiscutaka chaque jour biso mpe kila so tozosona biso toa na ba 2 minutes ba 17 toyebi mpena un moment totamba tokoka todiscute. Olanda toya kosala bomoko ngai na ye bacofondateur bafondateur ya bomoko. So nga lokola naka moto ya motema mokuse nakokaka problème te, nasalami ameli premier jour ya réunion, toyi réunion faye bafondateur eza ngai na Shoga, tobengi masa na biso Bobo Mandoka, napesi ye mbote, totie wana aza lokola président provisoire. Mais tant tokomi jour ya réunion, place batia biso bakonzi tovanda, namona nga coaching ekomi nga nazela nanu natala bango bakonzi na podium. Oh, mais bord na biso tosala tosala bord wana par rapport à quoi? Par rapport bamasa basalaka emonu vivant na mikili, to basalaki yango ekomi neti kochrétiane ke baoyo baa na mikili baleki bacomédie ya kini. Shoga kaka nde azalaka motema dukuduku, abeyanga yaya bamasa ya mikili baofinga biso. Tala place makambo banda bamasa mikili baofinga biso, babiso toza na rien. Oh, toza na rien comment? Biso toza pema oyo Nzambe apesi tosala nini? Oyo tosala émission torépondre bango abi te, tosala mpe association na biso baacteur akine bayeba mpe ke ya biso mpe wana place ide banda. Napesi masanga befe monga wa mwasi na tokufa Jour tokobanda makambo wana shoka moto aye nango aye kointoxike ngai bike nga so nayoki nakoka ti tokemasa ngabi bon tofingana te lokola tofingana te tosala oyo ya biso mm. ya biso ava tosala ya biso mpo toluka kombo nini bomoko bomoko ezalaka deja ebele ebele na bakini tosala bomoko ya bacomédien olanda mhm. wana shoga aza na rando na anse nga tokala ba problème na anse nasalaka émission mpo alekicu à l'époque naloba vérité mo boye ya sere mo boye esalaka mo badiscussion asenga osala neti mo eloko moyaka ki todiscuta ti famille bafandisa biso to famille so bavandisi biso atake papa nga prise yo oza papa mamo eza niveau bakoya ovandiselaka biso ti moto moto asala orgueil po toyebani bato bolanda nga na oloba verité ekosala mpo ozali boza bana boyo ta topesana mbote junior lusaulu témoin na troisième rue nga na anse ye moto aya koluka ti mpo mpo eza avandisa biso po ekoma atina bapetit oyo aotambola biso moko bamakene nga nakangisa bango bamakanga na nga na bapreuve ya bavoice atinda bato oyo babiro na biso moko amake nga ok nakoma na niveau nasimbisa petit to petit ya mobali bayaka kosenga excuse abi yaya ezali faute nde moto ete abenda finga yo mpo toyebani nde bato totindanaka to apres avandisa biso tosolola ataki bamasi me kosolola moto ya moto mosusu atikaki mpe likambo na motema après quelques jours ngai nayetala so anse à propos kofala mene kovandisa biso ye susu ayesala émission mpo aleki cu oh, me moto kovandisa biso tala nzoto nanga nde eza besa so tobunda émission obetaka kobeta miso oh naseka babi mais prise auta kovandisa biso biso conseil akezonga so mpo aleki cu olanda nga azalaka moto ya polémique te nazalaka nde motu na mibenda mpe naloba direct nayeba kokaka koloba meme koexplike lingala te yango nde bato ebele bakomprenaka te ntango toye wana nakipe na ngai te nayemonaka kosolisa oyo basolisi biso na ntima nde eza na kati te à part ça tokutanaka te mpo moto moto akoma na vine moto moto akoma badiscipline na ye biso tokoli bana bakoli ocomprendre eza kaka te kele tokutana chaque fois jamais nga nazala na angle na nga so boulot eza ah, so maso obenga na boulot na ye mpo nga mpe nazwaka kopa babulu so mpe namoni ke faut eh, personnage no eza nakobengo so benga te oya te nde nayetala ah toyesala eh, bomoko nga na masa mais ekoma coaching ke ekoma neti nga natala yango na mosika nde nayezwa mikanda bomoko nakenda nango neti bango botikala batikala bamere basene na ngai bakata bakuna mito batya petite sere na nga coquette akoma présidente ya bomoko comprendre mais tosala bomoko ngai na shoga témoin da silva ilunga napesi ye moto parce que lokola naboyaka baproblème mpo baproblème oyo ezalaka soki kekeke ekoma mpo bokosimba na nzoto mpo tozala bien en famille na benani wana ye aza na barankine ya danger na baanse tovandi boye place anse baza barankine wana minute nga nazala te me nde tovanda na bakini boye nde toyebani babien fait tosalana tozala vivre so yo masa mo abengi yo baa na motala omemi moninga so asepelani so mpe jour ekweli oyo wana obengi ye olanda tala sikoyo mayele ya shoga osangisi biso tokomi na ranki na baningo bana mikili po ekomaki mpena bongo nakosolola boye sa kamera tozoloba mpeke ya fo biso oyoka elobama sa kamera mais ntango baninga oyo boye toxike baninga omoni kamera obiso elonga bato boyokelo ma mawa entre temps obebisi barelation na baninga okomprendre mpasi nga nazala subitement na soka nga na premier te c'est mon ami aza na matadi awa ah, tokende matadi azalaki na grand frère na nga soutenir azoya mpe fakuta na grand international mboka nga nakuta nse na mboka ocomprendre aso bavérité mpo bato mosusu bamonaka oyo bomona na tv eza oyo eza sans tv te tolai tolamuki boye o oh, mais yo moto oyebisaki biso tolobanaka te na baoyo en plus moto moto azali na baproblème na ye nde ye kosala oyo ebima tosangisangisa baproblème bon bazala ko bana poto biso tikala na ki tobunda mais design fo ezalaka po idéologie ya kibunda mais totala yo moto yango mpe soki osenga bapardon toyebi te mais toyoki ka yo na bango bosolola oh mais entre to biso na bango totikalaki bonjour bonjour omona kimalin pesi soki asalaki kimalin na ye nde yango wana jour tozali pa leketio en direct naloba oloba direct nabi totika bana bakoli totika kozala bahypocrite bato basali bakomate bamoni nga lokola naza mabe or nazala oloba verité mais nakoka koexplike lingala te naka na problème lokola bakata nga na lilemo lingala na ngai yaka mwa difficile. Comprendre? Soki bato baolanda nga nde na expliquer, baocomprendre. Oui. Nazalaka na problème na keto ya motu te, ngai azalaka na esengo. Biso okoma na fier ke bamasa so bakomedi baa na mikili. Na kala yaka bamisien baokende bapoto, bagénération biso ezalaki te olanda. Mais lelo na génération na biso wana, lelo basopai na mikili bakoma mpe bomutu so amoni nani na mikili, amona amoni ke 2000 aza na mikili, amoni anse na mikili, amoni baduce na mikili, amoni baduchesse na mikili. Ntango amona deja biso mpe ata nano okenda te, eza lokumu. Comment na contexte nini naza na keto ya baninga? Plus jamais. Biso toza famille chrétienne, na famille na biso bapaster baza, baprophétesse baza mpe. Nga na priaka ya kosakana ti. Sikoyo lelo na domaine mais sikoyo oza nasilisa. Après, place rankine na bango na minute ebandaki, nayebi te. Mais minute ayaki, bomonaki barankine bango nde esaki ese oyebi ke ese ototinanga voice mo babinaka n'importe quoi. Na réponse nabetikaka maboko. Wana anse ndatindeli voice wana. Mais place makambo abanda na bashoga eza barankine bango bakotisa nanga. Mais ntango soki ayeki bongisa na bango, ayebisi baninga te, mais ake kosola na baninga kuna, motiki baninga mosusu. Mais mpo na nini akozwa biso nyonso nzela moko te? Tokebongisa bokoma mpasi. Nga naza naka na problème na motu te. Bana biso bakoli, mwana nga mwasi na 12 ans, naka na problème te. Osalisa bato bablague mpona mwana nanga taka na TV. Et puis biso na lise bo eza baéducation na biso te ke ya koloba mabe. Vraiment, esobe mosi olandi baémission na ye, alobaka makambo ne très très sage. Donc oyo naoso eza elongo fai na aloba ngo elongo naotokuta na duchesse bato tosanga franchement, bato toyebisanga komona duchesse oyambi ye. Oh, duchesse aye pa ve na ye phénomène esobe parler na biso, ezalaki ya Nivia, le roi du rire. Reprendre amoni nga na porte, nga na duchesse tozala porte ntina explique makambo. Nga duchesse nabeti soki na mais nasala bémission baka duchesse soko ayekini abengaka nga te. Eza remarque oyo namona pa masi papa nde tozalaki na kini, nasala bémission wana, aloba yango ke duchesse soko aye atuka abengaka te. Nayebi te, baya so bakoma kokanisa nde bakenda mikili, babosaka babotama na kini. Koloba nanga ezalaka wana eza teke mpona histoire kaka baya babota poto ti poto eza nzela batutu, tout le monde amona yango. Eza mpe vrai, oke na poto, omoni mpe mikili. Ntango namoni masa ye na parle na biso, toyaka na problème na ye te, mais tokutanaka nde te. Nasalaka bémission na bake dise so ayeki nabengaka nga te. Papa minute ndenge ayaki ya tobenganaka un moduti so ayeki nabengaka biso olanda bave mosusu ya mikobi mikobi so bayeki bave apo mpe baka petit yango oza leki naa na kini ti esalaka bien famille, mais ezalaka mpe pasi. Moningo tozalaka azalaka na bango aya na kini nde tokuta. Ah, c'est que moninga akoma mpe na mo bacalcule. To namoni sikoyo duchesse na kimokolo, naza mokuse me naza na mbula ebele. To namoni Mike azoya, Mike aza ndoyi na nga. Ye selo ye alinga osala oyo basololaka sa biso toyebi, alinga aleka nga. Epuis nga natelemi, aleka nga, naningisi ye. Baaki na masa moko moneki nga papa osala mopanzi. Pourquoi? C'est mon ami, ocomprendre? Nasala na mpo na amitié. Ntango atele ye mo akangi ngai, olingo te namona te, olingo te mopanzi. Toseki ti soka ye soka kaka soka wana so aye andi obele susu ngabi o ozobelabela duchesse pour répondre opanzanaka. C'est comme ça ete nasalaki yango mpo na kete naya neti nao te. Même Mike place ata émission bike alingaka te le mopanzi Michel Mbabo aningisi ye nde toyamaki tosekeki asame to soga ye ani okumisa na nde otake soga na miso disese mabi ya ya kolanda miso te totoyamba nao. On comprend? C'est ça. Mais en quoi ça pose problème maintenant que oyamba ye, parce que à respecter bah biloko questionnement kuna te po atindi voice? Te, peut-être bango bakendaki te kointerprete mabe pa tinge voice. Moi kuta wana biso baémission boyeboye, mais tomoni yo basi omona 17 oyambi ye. Ah, donc d'après eux ezalaki comme si bino mibale bozalaki na problème. Naka na problème mutu te. En tout cas bato botala nganga, naza na famille oyo nakoli ba mais bamasa beke na problème te. Mais naka direct, nga nalaka direct, naloba vérité ya bomoni nga. Soki bulo eza te palais, mais soki ochrétien nasoli, ah prise prise nazokutana makambo ndenge na tala bango biso. Mais so otuti nakoya, nakoyango. Nga aza mwana minza, naza mwana motikili, naza mwana phénomène esobe, bien éduqué. Et puis nde na boye naza soda soda, puis bien formé. Phénomène esobe ta esobe na delonde yo soki opeti na wana katikati, naza formé esprit artistique. Naza formé na mosala ya théâtre, naza formé so na classe mpe jour wana osepeli otadi esobe na delo na mamorolata wana bapetia kester mpe nga sufe kester ayaki fanatique ya micho keso na morepose. Bacomédien mosusu bayebi nga, bacomédien mosusu baveking veking ayaki grand star, mais mpo alingo yo kozala no so atengami aboyiwa, mais ayaki so amoni nga: "Ah, petit Micho, petit Micho." Moto apesanga na biloko bapalesi bino, kota palesi na bino vekes siko bayindusalangila okompane balangila mambo ave José eyebi bamakambo oyo toyebaka kie oyo kie oyo po bato balobaka baza na ngai nayokaka mpasi na ata bacommentaire. Bon, mwana Nzambe akufaka mpona bato, comprendre, comprendre. Oui. Et aujourd'hui, tout à l'heure, autobeta lisolo ba droit et tout. Badroit na biso, omoni yaya, nga natali bacukuma, badroit na bango bazwaka na mboka wana naleli. Mais biso banda basalongo, banda bamaboke ngalema, bakomeli banda olela ti lelo. Biso toye e moso, omoni biso toroule na propre bokumisaka Nzambe. Eza mayele oyo nakokutana na Pacha Borel, apesi nga: "Yaya, azwa mwa 10 na 10 dollar." Nazwi wana, nakokende bongo tu te. Nayebi ke 5 dollar funa bomba na compte moko, 5 dollar na mwana mpe. Exemple, mwana akendaka chik, faut na 3000, faut dame na palais, faut tia provision, faut longwa mbongo dans 1000, faut moboma place mbongo tobombelaka, tofutelaka ndako, comprendre, c'est ça. Maintenant, aujourd'hui, dans le cadre, il y a quoi? Juste, na oyo etali ba, ba droit d'auteur. Oui, actuellement, moi, mbilinga mbilinga ezali, oyo déjà ba ba Chaka Congo baza na parquet, makambo ya Sokoda, baoréclame badroit, baza na mposa mbongo ezokabolama ndenge esengeli te. Bato mosusu bazozwa ebele, bamosusu bazozwa te, bamosusu bazwaka tout le temps, bakoma kopona bilongi. Maintenant, yo en tant que artiste comédien, donc oza mpe na kati ya circuit wana, parce que oza na badroit oyo il faut ozwa oyo etali Sokoda. Comment ozomona, oyoki makambo ya komba wana? Nga na bakulutu wana baza bapapa. Eloko eza kaka soki bango bapapa deja bakoma obunda, biso bana ya pasi. Nga pasi mai ya miso emenga koma deja na Sokoda, bapere baosimba na bongo. Or bango fo bazala boye mpo bacombattre baoyo bapasi na biso. Mais bapasi yango balobi ezouta na kati. Soki ezouta na kati, bato baliaka badroit ya bato, Nzambe moko ayebi ndenge ojuge motu. Nga na koloba miti bapapa nde loba bapapa na biso, biso toya bana bino, toye na art oyo. Atuka botika oluka bobebisaka makambo, mpo so bobebisa biso tokokufa kaka boye. Ya na nzela bafingaka biso bato ya maboke ete nzoka maboke azalaki artiste comédien, balobaka azala koma maboke nde baofinga biso, nzoka baokumisa kaka ve na biso oyo asala tete ye na mosala malamu. Donc bobongisa mpo maboke na biso eza su valeur. So bozozwa olia na part no yo moko, atuka eza fo. Biso tu toza bato, toza baartiste. Artiste mona esilaka te, mpo nde tosala boye nde bato bakotala nga bavie ekota wana mbongo artiste ekota. Mpo nayebi ke badroit internet efutamaka mpe na bakisasi na droit culture na kini, comprendre badroit. Nayebi ke ti totiaka bacrédit na bainternet banini, badroit nango efutamaka, bambongo wana nyonso. Fo biso badroit nyonso ebima na kati mpo bato batala biso na bagag na bainternet, bachaîne na biso toleka na bakini awa, bafutaka bato ya baartiste. Fo bambongo na biso nyonso ekenda wapi? Bamusike nde ebetaka na babar awa, topa chez Véronique a tomona bato ya culture awa bakotaka chaque jour, bazwa badroit. Bambongo wana ekenda wapi? Soki tos'organiser kaka mbongo wana, tovwama, tokoma danger biso tu. Omoi mpena Belvin aye boye, se Belvin zwa kaka moko erene no, ocomprendre, po tokotaka la po ndenge ozofilme nga bo moto mpo atala yango eza internet, aotya crédit, aotya giga. Giga wana bafutaka mpe badroit ya culture. Parce que bambongo wana ekota po bainternet ekotaka chaque jour, soki bisa baréseau sociaux wana bafuta bambongo mpona baartiste, ekenda wapi? Bave babongisa. Et par rapport à la milieu, il y a juste quand même la milieu, il y a bah, bah, grand projet, par exemple, yo, moi, personnellement, au visa, par exemple, t'es là, pour ça, Hollywood, Hollywood, bah, grand projet, là, yo, on a un secteur, on est à bah, grand projet, Micho. Pour la culture, oui, pour la, personnellement, pour la carrière, na yo. Nga losambo na nga chaque jour pa Nzambe alaka nabonga na art. So nabongi na art, na osala. Salle ya atelier mpona baartiste bayokola art. Mosala art eza vrai mosala. Nakosala mpena salle mo baartiste bayekolaka théâtre, musique, mpe eza salle ya baspectacle. Comprendre yango, tokomi kosenga Nzambe apesa biso kaka moyen. Yango tokomi kokende charge koluka baorphelin, lokola toza baorphelin, kokabelaka baorphelin mpona kosomba bamampamboli. So tozwi bamike wana, tosala bavision yango yaka. Fo nasala basale, fo nasala baekole ya baartiste. C'est ça oyo ezalaka vision nanga. Ata nakomi na États-Unis, naosala yango. Ata na ngindi wapi, naosala yango. Attends, Ngindi Ogosalango. Mesdames et messieurs, en tout cas, nous sommes ici avec Micho. Mes salutations spéciales à Yaroja Lukombe depuis Genève. Hein. La Gas Nzola Royale, mes salutations à toi. Mille Luzolo, mes salutations. Et ainsi que à William Luzolo. Sans oublier Adrien Touzeyev depuis Birmingham. Billet Bina. Hein, Edo Billet Bina, mes salutations spéciales. Artiste na biso. Mes salutations Ayela na spéciales. mbongo na niongo, napesi ye mbote. Je salue. Comprenez, comprenez, comprenez l'ambiance de l'émission avec Micho. Donc, avec Micho, tout est permis. Micho, un mot de la fin par rapport il y a émission na Micho. Ouais, baoyo bamoni nde na expliquer makambo nyonso, na oyo mpe bayebi balobaka nanga ke naza moto aketo, oyo bamoni ke nalobi fo balimbisanga, oyo bamoni ke nalobi etuti bango, bacomprendre, bacomprendre nde bacomprendre. Donc toza bato biso nyonso, ezala pasteur, ezala sango, alingaka te moto aloba likambo oyo asali te pa bato, alingaka adefendre yango. Toza bato ya mokili, tosumukaka, mais lokola bana bakoli, toyeba nini tolobaka na batv, mpo toza déjà na bana, bajeune fille bakoli. Donc ntila oya kaka lelo oyo okosi, okosi, okosi. Tolingaka kaka ke so Micho elo asombi chaînette nini alati ya bien, ngo eza mpona bomi mbongo nanga mpo nasalaka théâtre. C'est que yo mpe fo sepela. Ah, maso asalaka théâtre, apaye chaînette, c'est nga mpe na bose mpo tosala nde kaka bulo moko, c'est nga mpe na bulo kaka na osombango wana nde obanda opama. Mais so ezake moninga asombi, yo oniongi nango, obanda onionga kaka baninga baoleka. C'est ça conseil napesi yango wana. Profite napesa Olivier Yemei wana, chaîne na nga Olivier Yemei Pro na kati ya États-Unis, mbote nango wana de. Merci Mbokani, à tout à l'heure. Miso tokende kuta na multimilliardaire, millionnaire, multi multi multi. Donc miko naza na lar, donc bobukana te de. Merci Mbokani ya Marlene Tesa. Marlene Tesa aza mwasi ya pembe. Mikolo bato baomoni mingi te, kaka ngambi na omona ye mpe bato babetelanga ngombe mo eta. Paster Papi Ngwala, grand frère propre, aza na Kinia awa, Adonai TV mpe napesi bango te. Paster Ngwala, nabosani te na esusu Chancel Mbemba. Ata mikolo ozoyamba tiombo te, mbote na yo. Masanga Sadoka Zada ata okufela nani kansene, azoyambaka te ntango azalaki libanda, mais yango abengaki nga te. Peut-être akanisaki niongo na ngai nango nakosenga na matanga. Mais mes condoléances na Zadoka aza Ganjogo, napesi ba condoléance. Nayebi kaza na Kine, naoluke déjà po azonga. Avant azonga, tokutana déjà. C'est ça oyo nyonso, baguillaume Vangi, bamasa to bathéâtre, bavelanga bathéâtre, basere oyo bazalaka bapoto na bakine, nalingaka bino tu. Napesi moto ve nanga Jani Fai Mobutu. Jani Fai, napesi yo bambote na yo. Un temps Igor, 2 minutes, Duche Kapanga, Mike la Duchesse, moto olobanaka te, Anse na pe yo mbote. Nani susu? Tout ça, tout ça, meta masanga meta epi bamasanga bazalaka ebele kuna na poto ya ba basi baza badomaze domaze badomaze bayaki mpena koto babeti biso mpe koto tobeta toyaki na bango mpena badomaze. Napesi bino tu bambote, banana Pita, Papi Mitiopo, sans parler, c'est pour Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. C'est ici que nous allons nous Pacha Borel, au revoir. Tassimba, quoi, Hein, Fabricio, donc, nous allons nous revoir une prochaine fois. Nous disons un grand merci spécial à l'équipe technique de Congo Mobile Télévision, spécialement à Imak Makengo qui est derrière la caméra, et sans oublier Valeur Massamba, Sims Essele, Anel Kaba Fosset. Hein, donc, mes salutations spéciales. Non, non, oui. Nana Ngalula, Nana Ngalula, bambote na yo, tozozela maboko ya ofongama. Nana Ngalula, et puis Magiwen, Magiwen, yebisa bango bakasi na oya mboka wana te, mais nazoyamba. Alors, sans oublier l'ambassadeur de la solidarité, Ado Yuwe, et spécialement aussi à Capriski Lokwa de Management. Donc, mesdames et messieurs, je vous dis au revoir, on se voit une prochaine fois. Choukrani. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation Dole, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la Fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ces de Nyamugo et de Founou n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wecha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Tchaï et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant le camp Bien-Aimé à Essence Major Vangu. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Moungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité. Pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable, le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalingira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté, une fois de plus, sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.